Naza kolobela bino makambo ebele na kati ya video. Ça devient très clair. Ba makambo nyoso tolobaka pona fali et komi clair. Ye moko komi kobimisa ngo polele polele. Ezana bato baza ko comprendre batala kate elamba pe elobaka. Ba seri moko bo etoze koloba ba afiche nyoso fali atiaka. Elateli na ye na signe oyo alataka na kingo elobaka makambo ebele, surtout makambo oyo etali homosexualité. On ne peut pas condamner Fali pona likambo wana parce que mutu na mutu aza na choix ya orientation sexuelle na ye. Ezate ke mutu abotami boye nde fois kola boye na monde ya lelo, génération ya lelo, technologie ndenge eza kotambola, mondialisation ndenge eza kopesama, surtout na kaya ba musicien. Bato ebele na États-Unis bazo suka se na biloko wana. Botala ba musicien bazo sala succès na États-Unis ndenge balataka. Botala pe affiche ya Fali oyo atiaka maboko boye aza ko sala ba concert na ya ba Ovo Arena, ba U Arena na ba eloko ba ba Lyon wana. Photo atiaka wana elakisaka homosexualité. Preuve sika ayeko confirmer yango selon ndenge tozomona ba analyse toki ko se tromper. Ere ya kei kolata, surtout na concert ya Bordeaux, alati ba bijou. Bijou wana eza 100% ya basi, alati yo babenga ka soki bracelet pendatif, soki pendatif, ya basi en 100%. Tomona kiye pe alata ki ba manzaka, na concert moko bwe na Congo. Mingi tozo mona ngoka ka tozo lekisa. Mesobo bandi kotala sika morphologie ya Fali. Nandenge aza kolata ezo kende na ndenge ya féminin. Pona nga ndenge naza kosala video nazako félicité Fali kozala na courage ya kolakisa biso vraiment à 100% so vrai ni identité parce que azalaki confusion ezana bato yo bazalaki ko comprendre te soki Fali azana position nini parce que ba façon na ya kolata ya koloba ya kotambola ezalaki na kofondre bato mais avec les concerts de Bordeaux Fali ayeko confirmer à partir ya elamba na faso bomona ki ye surtout so bomona ki concert ya Bordeaux ndenge alataki bomona ndenge aza ko présenter elongi na concert ya Bordeaux ndenge alati ba makambu na enyo so bomona ke vraiment lelo Fali a confirmer na monde ke aza ko appartenir lelo vraiment na homosexualité na direction ya ki féminin selon ndenge tozomona la elamba. Pona nga, nous soutenons, nga naza ko soutenir homosexuel parce que eza choix ya mutu, eza droit ya mutu kozala bongo. Et loko na tozay ko linga, naza ko linga te pona Fali parce que Fali il faisait tout pour cacher cela. Mais lelo ndenge alakisi yango sika na monde, il faut ko féliciter ko loba courage parce que eza monde oyo poni. Mais sike lo keza ko kamu sanga. Kaka pona disque d'or, na ba disque de platine, lobio ko zwa disque ekokoya ko zala disque ya ba marbre okoya ko zwa ba disque ya coltan juste pona ko lukisa kaka lokumu osali ba transformation ya nzoto okomi ko pesa ndenge tozoloba juste pona ko lukisa ba diamant ba disque d'or tandis que ozomona bato ebele batonga deja ba carrière bafandisa makambu batonga bandaku sako leka kote kuna. Tozo mwana, tomona ba Kofi Olomide ba wera, ba sala makambu, wera astopa pe na ba, nini, ambuteyaje na nivou ya Poto, na nivou ya France, Paris, wera asfe, il a fe stopé ambuteyaje, nini, circulation, ba helikoptere matali kolo, ba twaza kutuna wana nani, e salama na monde te. Mais sauf yé le premier Congolais na monde ou a telemisa asa atia embouteillage na Paris ti ambu, nini embouteillage a koti sa embouteillage na Paris pour na passage na yé et sa le ba musicien kombe basala ka makambo wana mais tozomo na baza toujours éthique na bango ya normal azabo ya azabo ya azabo mais zana ba misusu yaza koteka nzoto. Kote kanzoto soki eza ya kuforse, me soki eza naturellement olingi ukoma boye.
bravo. Mais ba disque d'or na yo fali totuna. Ozote ka combien? Ozote ka wapi? Et loko nyo stoza komona po osala likambu. Obeti ba spécial boy. On dirait oza kote ka molimu. Po oba pesa yo disque d'or, il faut likambu moko boy osala. Po osala likambu, po baka belo likambu, il faut sala likambu moko boy. Ezo kene na suspect. Batu baza kene nango na suspect fali. Tozo mo nango suspect biso ba congolais. Tokomi na dossier Yorobo. Yorobo swag. Menacé terriblement. Pona koko malelo netre alobi alingi ame ma vie na ye na ndenge mususu. Amati na TikTok. Tomoni azo sala asala ki mo interview moko boy na Bakali. Ba wario ba sepela kiti. Ba memi likolo na ba question na ba question tomoni ndenge za ko répondre ba baza ko forcer donc c'est comme si ce soit fali ou rien mais ba waro baza ko bosana ki on ne vit pas que pour fali. Il y a beaucoup de choses à faire dans la vie, il y a pas seulement fali dans le monde, il y a beaucoup de choses à faire à part fali. Avant fali il y a Kofi Olomide, il y a Ewe Rasson, il y a Ipta Boulay. Avec Fali, na période ya Fali, on a des Inosbi, on a des Richard Tanabe, on a des Feregola. Na meni choyo, soki ezalaki nde, Fali mutu, azalaki na podium moko na Ivone Chaka Chaka. Nde tozo mela maite. Mais Richard Tanabe, même podium, Kofi Olomide, même podium na star lokola Ivone Chaka Chaka. Bazo bete lango mbonate, bazo toute lango tolote. Eza kaka, événement, pona bango, eze loko normal. Mais pona fali, soki ezalaki nde fali, nde Congo, bazo mela maite. Soki ezalaki Congo, ezalaki fali, nde na Congo lisusu, ba emisyon eko zala, soki sekanti ako loba. Ce n'est pas n'importe qui nde ako matana podium wana, parce que c'est normal et pona fali parce qu'elle est internationale. Lelo sikabo lobela pe bandeko na biso oyo ba mati na nani na podium moko na Ivone Chaka Chaka. Mutu ango nani Ericho Atanabe. Na oki kotia Kofi Olomide na ba makambo wana te parce que Kofi Olomide aza modele, aza mutu, aza yende ba groupe na bango wana ba Ivone Chaka Chaka nde ba groupe na bango, génération na bango, ba camarade. Me komona un jeune Ericho Atanabe amati na podium wana baza ko yemba Mukomboti accompagné na Ivone Chaka Chaka, c'était quelque chose de bien. Alors makambu ya Yorobo swag, Yorobo akani makambu ya visa. Encore une fois, lokuta oyo batu ya fali ba memi na réseaux sociaux, eza ko sali sa fali ata na eloko moko te, eza ko détruire fali. Lokuta ya boye bozo loba pe bozo silisa bozi ba visa ya 5 ans omoni lelo Yorobo aba ayena ba vérité ayeko tuto la ba vérité bokomi kondima botu na manike ba visa ya 5 ans ezati ba visa ya 5 ans ezalaki te ezakaka kosa leka ndenge falie moko lobaka kosa leka eloko zo yo ezo salanga pasi na motema surtout na elateli ya fali. Comportement ya fali, erbana na ye ya basi baza komona ye. Bango tu, ba komi na nivo moko, papa akoma mwasi. Papa akoma na bizaleli ya basi. Papa komi kolata lokola basi. Bana baza koloba nini. Avec mondialisation ya lelo, fali aza kotika ba stress ebele na kati ya bana na ye. Fali aza kotika ba depression na kati ya bana na ye, sale savoir. Fali aza ko weli sa bomengo, aza ko weli sa ba titre honorifique, mena foye, aza ko stresse bana na ba comportement. Malgré ba comportement wana, on a vu échec total. Malgré ba comportement wana, tomoni ba échec o ezanga kombo. Malgré ba comportement ya fali, tozo mona recite te. Toujours encore na kolobela, fali aza na ba créativité te, na makambo na yenyoso, créativité eza zéro. Fali ba improvisation, eza la kate, epa inaye, musique inaye, eyebi improvisation te.
ba performance sous kolobate c'était monsieur qui vit au départ y a ba boostage il faut ba booster il faut ba salisaye il faut ba matisaye boye il faut ba kitise boye il faut ba sala boye pour survivre lelo bozomo na sika et daza kotika la ye moko azo sala elo kote azo koma kaka na niveau ya ba chanteur été na ko sul ki sa émission na nga awa parce que lelo na za na tape ndata ko sala émission mulai tout ce que na koloba na kati émission bomoni déjà comportement ba agissement ya fali à partir ya bilamba na ye faso aza kolata et la kisabino et lobela pe bino directement et sika nini aza et sika nini akomi place nini aza place nini aza ko tourner makambo na ye alors bosa kana na kufalite fali akomi na niveau mususu akomi na monde mususu ba oba loba ke ba soane la muba mobali yena soki ambassi je pense que les autres mon atamu suba baza pe na raison fali akomi lokola mwasi akomi kolata lokola basi akomi kosola lokola basi comportement na enyoso agissement ekomi basi e benda bino matoi et benda bino matoi ngambu na bino Gilmas on se revoit très bientôt toujours plaisir à vous à la pembe na bino check.